Antonio Guterres abalusi makolo na nzela ya mobembo alingaki kosala na ekolo Congo Democratique. Kalaka mokonzi ya ONU azongi na lombango na New York mpo na likita ya Conseil ya securite. Emmanuel Macron ya France abengisi nsima na Vladimir Poutine ya Russie kondima batomboki ba Ukraine mpe kopesa mitindo na mampinga ma Russie kokota na Ukraine na ngambo ya batomboki. Joe Biden alaki lisusu mokonzi ya Ukraine Volodymyr Zelensky ete Amerika ekobunda mpo na bomoko ya Ukraine. Mokonzi ya Etats-Unis asakoli mpe lisusu etumbu epesami na bituka bya batomboki baye mokonzi ya Russie azali kopesa maboko. Bisaleli bya CENI bizikisami binso na moto mopelaki mokolo mwa eyenga na ndako ya misala mya maponami na Bikoro na Equateur. Administrateur ya territoire alobi eloko ememi moto yango eyebani te, lokola mpe motango mpe biloko bibebisami. OCDH esengi bobongolami ya code penal mpo na kokotisa na kati mbeba ya monyokoli bayi polisi mpe bokengi basalaka na Congo-Brazzaville.